Bonsoir, bonsoir, bande de connaissances au Rwanda. Karine est plutôt officielle TV. N'a pas si bien beauté, n'a pas si bien bonsoir, bisigan sa bozali. Nzambalou la batte la bino, nzambalou la sunabino. Tozana di kambouya pasi oyo, et comme elle de konabiso renate, ndaya ifoku. Yango omoni lelo tozo lobelango biso nyonso tout parce que aza vraiment menacé makasi Renate Ifoku aza Renate aza menacé yango omoni lelo tovandi awa pona kolobela boni bino ba vrai vrai ya Karine Poutou boza bien apesi bino ba mbote bisika so ezwi bino sango oyo place boyambaki yango bozala de site nzambalola akosunga ba o nyonso tout balingaka Renate Ifoku nzambalola akobimisa ye na probleme oyo nzambalola akoepargne na probleme oyo aza nango eloko kaka biso toni toloba boye oyo biso tozobetela ngo sete na mama wana oyo azotambwisa kombo ya mama Olive. Pourquoi bino bolingi kobanga bakombo ya bato te? Pourquoi bino bolingi korespecte bato te? Ngai natuna nao mama yo mama oyo na boye natanga kombono a mpona fula yo te mama oyo yo oza lokatere to oza kolo lopango pourkua yo lokatere okoniokola moninga na yo lokatere eske mbongo Renate afutaka na ndako wana yo mto futelaka ye eske ndako Renate aza nango yo mto zwela ye soi disant soki osalaki pa mama Olive Lembe osi otelema na balabala na quartier obanda okabela bato mbongo mpo yo maa lolendo mpo yo mutu alolendo yo mutu osala na présidence eh? Eza sens te ata ye moko mama Olive eske aza na lolendo wana oyo bino boza nango yo so osala epa mama Olive ntango ozobima na public ifo ozala na ozala exemplaire ifo opesa bato respect ifo oyeba ndenge akorespecte bato mpo mama wana ndenge aza wana arespecta nao bato mama Olive Lembe arespectaka bato asalaka bado partout bisika atambolaka mais pourquoi bozoninga kosali ka reputation na ye bozoninga kosali reputation mama Olive po na nini nga nazotuna nao yo mama oyo ozoninga osali reputation mama Olive po na nini est ce que mama Olive akoki ovanda place azali abando tinda oyo ebanda koniokola population eh? En plus na lopango akofutela soki oza bayer bimisa bato nyonso tu zwa ndako wana sala ngo ekoma ndako na yo moko na place akoniokola bato est ce que Renate aza na probleme na yo ozala ndeko ya mama Olive ozala soki osalaka na présidence ezala oza nani eza yo eokoma bato te pourkua bino bolinga boniokola vie ya bato pourkua bino bolinga bosakana na bato wana eza kosakana na mutu ozosakana na personnalité ya mutu mama Olive ozosakanela wana aza moninga na yo te en plus olobi osalaka na résidence pesa nano esika ozosala valeur pesa esika ozosala respect parce que ntango yo ozorespecte bango te ntango bakoyoka makambo oyo ozosala en plus Renate atangaki komo na yo na TV pourkua yo mama oyo ozolinga oniokola Renate asali yo nini alieli yo nini jalousie likunia ya nini mpona koniokola mwana bata mokie mpona kosali reputation ya mwana bata mokie koya koniokola ye kotia ye mal à l'aise en plus mwana na ye mwasi aza mwana moke soki baviole mwana wana okokoma mosika okolakisa biso bapete oyo oza nango loko ozolobake osalaka na présidence okoyeba bavioleka mwana wana loko oyo ozolinga otia mosapi place batiaka te mama okoyeba okoyeba pourkua bino bolinga bosali ka reputation ya motu mama pesa nzoto no respect mwana moke abanga yo soki ozose respecte te mwana moke akorespecte te tala ndenge Renate azoloba azolela parce que eza mpasi azobanga nao vie ya mwana na ye vie ya mwana na ye ekozala ndenge nini vie ya mwana na ye ya mwasi ya moke ya age ya 16 ans pourkua bozolinga bocreye ka makambo place makambo eza te soki oza lokatere fanda place ofandi na ndenge na yo mutu na mutu aza na vie na ye Renate pa kobima esika wana briske te mpo yo olobiki yo boye na boye na boye yo okomi nani oza yesu ata roi salomo kutu na ngwende na ye azalaki lokwa yo te ata mama Olive yango place azali aza lokwa yo te est ce que mama Olive azotinda alobi kendo finga bato mama Olive azotinda alobi kendo sakana bato
que nos bébés ça ma personnalité bat et ça ça c'était yoza na moi non mon bali ce qui le lo va violer moi na Renate il faut quoi moi si et ça la mutu na yo le lo Renate ce qui a eu problème maman quelque soit des années et cosa la mutu na yo toko luki sa yo maman si ko cosa la voilà ni ko tsaba tu mal à l'aise voilà ni ko pesa baninga kimiate boniko ape makana seli peka na yo to ape makana pe mala yo bokabula kandam dam to ala la kananda kuna yo bino tu boza ba locataire so oza oza mo sa mbongo luka lo pa momba futela ou bien so ke oza baye zo nda ko na tsai mi tsai yo moko bando lala na banda ko na nyoso tu zo ba ndeko na okoti sa ba ona nda ko na na peso tsaka ba locataire mala les mama mi kebi sa mi pesa respect respect ezaka reciproque. Respect est un réciproque. Tant que vous avez un cas respecté, c'est respecté. Si vous avez un cas respecté, vous pouvez vous faire un okokoma tozo betaka sete pona mwana Renate nzamba lola abate la mwana wana azo problem te yo mama oyo mtozo luka problem